Aïe, bye balinga kankechi, bye balinga gali muno, bye balinga gasoda na bango yo yo yo. Elo kango yeye, to apena swate, bafane na ngayo, biso nyonso to sabone. Massivement na kati ya Congo Winner TV, na beni bafane tout, avec les filles là, nous sommes tout balinganga. Baetu balinga musala nga baetu bosepelanga na musala nga baetu na sepelisanga na banda leso ko molanda nga lisusu bien bien donc bomona nga lisusu bien bien abonnez-vous na kati ya Congo Winner TV eza chaîne oyo iyi osepelisa biso osepelisa yo totalanga yango na sengi abana siso bato nyonso balingaka ya nzaka kosabone sur Congo Winner TV. Congo Winner TV. La Cléopâtre Sarah Kabunji, Banouzi Yamboka na temps réel, chaîne Ekangi Londres Mobimba, Balobi Bisoto. C'est ça kaka moko na Londres, Congo Winner TV. Babi biso nyonso to s'abonner na Congo Winner TV. Eh ba na Londres, ba na États-Unis, partout dans le monde, France, ni biso nyonso to s'abonner na Congo Winner TV. Sarah Kabunji en direct de Londres. Babito s'abonner massivement net na film. Allez, Congo Winner TV, Sarah Kabunji, abonnez-vous massivement na Congo Winner. Il faut bien l'émission qui tourne vous s'abonner massivement na chaîne Nabino Congo Winner Télévision. Congo Winner Télévision, ya yemoko la Cléopâtre Sarah Kabunji babi moi soit l'équipe ngolo na moi news la carte na moi peut la bien honorable René Makondele donc tout y est donc voilà quoi juste pour notre web Sabino qui est beau s'abonner Yaraka na Congo Winner TV ya boss na biso Sarah Kabunji la Cléopâtre veut dire moi si o ya leki ngolo nelengi balobi na chaîne wana ozala jamais déçu talara yemoko. Ouais, c'est Sarah Kabunji la Cléopâtre. Suivez tous la chaîne, la télé Congo Winner TV avec Sarah Kabunji la Cléopâtre. Bonjour, bonsoir fidèles amis téléspectateurs. Merci encore une fois d'avoir choisi mon émission La réalité de l'artiste avec votre humble servante Berika Kalunga, autrement dit Mercure, la bébé de sa patronne. Donc quand je dis déjà la bébé de sa patronne, là je vois déjà maman Sarah Kabunji, balobi moi si oyo ale kingolo na mwindu ayi pesa zuate ça c'est ma patronne quoi, ma patronne chérie balobi yene la cour suprême quoi. Moi si wakena ko défendre biso na ba niveau Europe. Donc nulle part ailleurs. Donc voilà, je vous dis déjà, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Winner Télévision. Vous ne serez jamais dessus des émissions pareilles. C'est toujours ici, c'est Congo Winner Télévision. Donc de publicité, de gags, de théâtre, ça se passe ici. Et puis on a besoin de vous, de partenaires, pourquoi pas de sponsors pour sponsoriser mon émission La réalité de l'artiste. Donc aujourd'hui, je vais recevoir pour vous un artiste, mais je ne vais pas citer les noms parce que moi ici, je ne cite pas le nom. Il est déjà là sur mon plateau. Donc voilà, Montréal, s'il est déjà prêt à qui qu'on l'épisode déjà caméra parce que mon invité est déjà là sur mon plateau. Bonjour papa. Bonjour maman. Oui papa qui s'est présenté na balandi na biso sur Congo Winner Télévision pe ba fanatique non. C'est-à-dire tout le temps va tala la compagnie qui est le Bénin Mikate, dernier fils de maître Pai. Le loba benga moi na maternelle, choco frappant beba l'équipe maman na beauté, matière première simple mais beau. Ba mo ebele boy. Moi Mikate, moi na maternelle. Bénin Mikate, Bénin Mikate. Le Bénin Mikate imta banda. Lelo ba komo benge moi na maternelle o tozana ba lundi matin les rois ne pas l'est on est là l'huile là do yangwana moi na maternelle on peut azoy ba ko koyemba banzima maternelle on te c'est grand muke sina moi muke o ko luba na utanga moi tanga na ke na ndimina ke classe yake na ke yeko na kangite mena okay utanga moi na maternelle ma ouais pas si donc moi la maternelle lié déjà balena va comprendre déjà moi la maternelle azali awa lobela du tout et de rien voilà moi la maternelle parcours artistique na yo pesa biso moi détail mon ndeni no banda parcours artistique na otio ko malelo moi la maternelle donc ça dit to maman bana nga na bana na libumwa to maman za na zemi nanga na bana ningana to na botami ba mo to commencer ba théâtre ba balabala
ti toke na ici ça va tozwi formation mais moto siko abimisanga apesa makambo lelo bato bakopana le bene mikate eza ve na ngai Eddie Murphy maître pai molimo na ye epema na kimia fona le bango na lingala po lingala eza mama olangi na biso ya mnoko na biso ya mbuka fo na le bango ndenge wana ye muta pesa le bene mikate makambo lelo bato bayebi ke le bene mikate tina forcé lelo na komi mwana maternel. Donc voilà. Là, je salue encore Ilba de Moutamba HM et puis Diemale Lanzambé, forme Griffe Boutique et la vraiment Diemale la poyenne, Mokondi Nango Yene Pena Ibima Solo Pena, il y a forme quoi. Donc voilà. Mon maternelle. Les lots aussi qu'on mettrait pas Yazate. Mon maternelle a sali groupe. Tout le monde maternelle a d'autres travail pas dans la minute. Nazaki est bien formé. Quand on a dit merci, moi il m'a pas la gueule à battre théâtre. Elle vient sur un autre qui JB. Tant on vient d'un ouer, ça dit aux formations, le roi sur la terre, on n'allait pas battre. Nazar dit un mouvement, les béné Mikate international, toujours bosser toujours. Le Marameza dit un temps. Vous avez déjà un mouvement, au salaki mouvement avant Maître Paye à Kouvato, au sali mouvement après la mort de Maître Paye. Bon, tant on vient, mon lit, mon aïe, Mathilde Kolo, pas mon Kolo Mokili, on a préféré qu'il y ait un Zanamaso Nangaï. Vous avez une idée, vous avez déjà une idée, on a été par hasard. Pour vous avez vous avez mis dans mon mais vous avez déjà une ligne de diable que non, il faut pas créer un mouvement. Vous avez un formateur, vous avez un formateur, vous avez formé. Bon, on biso ka ndebo to benga ngo kolongwa to kosala to c'est-à-dire ça qui na koli senga qui na zo pe palin na bana footela pour na koli sa pe sur idéologie tant déjà ozo footela déjà oye ba dia que lobby roso ma pe palin na yo roso ma lopango roso ma mutu yango wana babi mwana maternelle Abiman na caché ya mon président Nabiso président ya groupe et dans groupe ni nango nani et dans la groupe nini ya Esobe ya Lisi Boy Fondation ya président Esobe babi Obima na caché ya Esobe mingi pona nini Obima na caché ya Esobe pona nini Obima na ninga ki mwana maternité au créer mo elo mo bo ya yo moko mais yo au préféré Obima na caché ya Esobe c'est pourquoi moni phénomène la dit Esobe na PCB ba mbota da vi na biso mata pa mta botai ko Obima na caché vraiment te mais to bota mi tata moko papa na biso makila makasi aboti phénomène la dit Esobe après bota siko ngai dernier fils le Benin Mikate Sota li pe bien to utaka ba accent vient na biso VS hein bipendo baba yo bimana libanda mama ça aussi hein vient na biso do ça dit to taka ba lokolo moko mais pas tellement sikoyo aga makila makasi tanga boti le Benin Mikate bato bakuba monika to bimba ndenge moko mais sota li bien ko pera keta phénomène da moi likolo makasi ngana na moi ngana na moi de pourquoi pour créer qui comme l'eau mon créer comme moi différence parce que toi au bout de malibu moment bien sûr toi libu moment papa maman moko mais maintenant mon toi la maman naie baboti biso bongo ndabota biso mete pai et peut-être au sali bon peut pesoper maram ndenge phénomène so ba fulama ndaboti biso mete pai Eddie Murphy d'Afrique ora bata théâtre aboti phénomène aboti le Benin Mikate même yemo phénomène dans la rabia petit nanga vraiment pression. Vous avez compris? Donc ça dit les dames makila, et maman makila. Tu routes pas sans souci, famille mettre paille, tu bimi wana donc voilà quoi. Mais on mettait que notre temps au bimi na caché ya Esobe à qui au finan po c'est mieux au moins il dit pululu au tu otika biso, so il mutabimi sur na caché pululu. Wana yo sala na image na monde que na opesa maramu mais mutu oyo azana en vie yo bimi na caché na ye. Akibe au fina yo pe. Et ça l'ague bien. Et ça arrive bien. Bien sûr que ça arrive bien. Ça témoigne en opéra avec l'écran que ça arrive bien. Bien joué ce bébé tu ba ya ba mona. Non ça bleu toi ça là. Balambila nga mafufu lamba vama bangu bangu moina kabila peti na ngadi kwite zalite wazali lokasala nga mama no maledike mama no aliaka wa tikeri yo fufute sokrenga na tondite vraiment donnant ça bleu tout finalement tant mona nga ça arrive bien pas biki ah mutaboti le béni et dara mettre pas vous mona les anango ba rankinte bino no bonga boko cha biso no ba rankine mais voilà date témoignage non do biki ça la bien pendant to yo qui te place ça la bien so yambie alors bano qui était petit wana donc na yebité moi to na teni ku to kimie pour monique non na ko ne lobeli na elateli tika na kimana ndinga mwana maternité teni za boulte to na zongi na boule na bité fona so boule pour monique non te simba ça balindo fona baksa gu moko boy kati nanga fona baksa gu ton atali ce qu'on a baksa gu on ndibité na lata oté na lata siko uniforme ya bana maternelle na zonga siko papa moko muke mais akenda classe
lobela esobe na lobeli phénomène na makila ya tata na biso maître pai yo okimaka na makila ndeni nango mpo yo olobaka lokola esobe obima na kashe esobe me na libumu ya maître pai fo kondima bongo soki vi azalaki yanga yebi soki amakila makasi makila to on a disconvient pas makambo makila to yebi ke phénomène esobe auti na libumu ya maître pai yo po auti na libumu ya maître pai mais yo obimi na kashe ya maître pai ya esobe to wana ba makila oyo uti banda pa ve na biso sans souci o maître pai maître bano ba ndiku na ye zomona ça dit dans famille kasi ça fait point nini batu nyoso babotama po babotami no kabino mimbale te maître pai botika yo na esobe tanga ba kombosi toze belé mais siko makila misusu na pe fa abina na luka tanda no ba abina luka ndenini na ko lukela zemi oyo po obima abinga na bima na gauche ya bima na droite phénomène omona to ça dit dans makila moi maternelle idole non nan idole nanga va sans souci va sans souci pour na no lingue fort tant ça là-bas mukoro na ko kufanani ya kudila ngaye mama oy mobali andoki sans souci ayina ba bumengo baba yo bimana libanda wemona to kana ba banjelo nga na yena mama timba na palawa ba ibinga leswe basili singa leso kasi idole no okipa ngai pe bimata pe na image idole ngai ça peut bien makasi surtout ndinga zate po depuis pena père akena no pena na moni mutabimi pena na image pena ya président sa société so sala pe bon ngai ça peut bien wana ba accent tango yo ba accent batu bazunga ba bi ba pecho ba pesa ka couleur ya vena bango sans souci to tozaka na ba makila wana mais ngitu mutu akima mama timbre ne mais to kana ba makila Mon maternelle a salé groupe. Mon maternelle avant maître Paya Koufa. Ozaki déjà ozaki en bon terme naï. To moi maman ibano le Canada déjà pour et l'obami un peu trop. Ozaki déjà un peu aussi canaé quoi. Il y avait quoi et là on est bané que c'est passé entre nous pour ba yebi que non sur mon maître Paya au mon moi maternelle. Mais il y avait un moment oyo ozalaki sous vraiment tenaïe. Et d'accord kamunini et puis nengo sala ki groupe wana il était au courant ou pas pour ou soit nenga akufa ka er ya kufine mamoko bimisi ou groupe ngo izaki dia na kuzo o via baneko yebate parce que il y avait un moment où babane au mono pena isusu na vie non batu baloba bon bakosaka tozaki tout le temps na vie na so mango to nozala ngai vie Fredi Mbalo sombo na PCB mbote donc mettre pas il tant ayaki tozaki na so bien tout ça qui bien l'eau comme bien les cas on a été ok ou ezala non tant on est via zongi mikili to yo kana sima ki o président kufa do ça dire ça là se passe ba bi ba corné ba esime ba no simba supina et on a battu ne ba bon ah na la ye na la mukana ye na tambola na ye to za na partout do kabona 21 ans président ba so mbato zongi flat vimba la tika chez lo bisusu j'ai bandi oui mon maternelle la silika mon maternelle a nyonga bi ve fala mi manga na mikili be vende na ofina be ya otika tiranga boy ve fala mi manga na mikili wa ve me manga na mikili TV atake yo atake mo ni na fini atake mo pandi nde place ba rankine yo ba poto za lola te moni bato ba luka bokonza likolo ça dit atoza na poto pour venir na biso aza souté ça dit azaki na poto to bato tout pe bala na poto bakufaka donc ça dit ça ki bato ba luka ne bokonza likolo bokonza likolo ne tika la to vient éternellement ça dit ça nango te ke o pona poto non mais de pas azaki prêtre azaki vient na biso tout ça qui teint aux formations bien donc ça dit mutu avant na mettre pas au copain qui était a bien formé mettre pas donc azaki vient na biso do maman to azaki nango bien et dans nango te ke o azabu ça non rien à dire. Moi, la maternelle, il nous assure aujourd'hui sur Congo Winner Télévision, nous avons sali groupe au Katanaté. On a permis à prophète Konde pour le Dominique. Pour le prophète Konde, il y a notre professionnalisme. On est tant que devant prophète Konde, tant que vous avez pamboli la spiritualité, on lit mon week-end de l'écolo, on a bien formé. À chaque fois, on a formation bien. On a une formation bien avant, on a Willy Mambo, un grand metteur en scène, un coach en idéologie bien. Donc, on a vraiment en marche. Tout le monde a fait un salle groupe, à coquiter, à qui au côté de place, nous groupe, nous avons besoin de nous pour maman. Ah, on a besoin de nous
na nguya nzambe likolo na nguya prophète Konde Polo Dominique na formation on a zoa na nouvelle Louis international de maître pas na biki na toujours liboso. Ça fait déjà combien des années depuis au fond du groupe là? Tu vois déjà ba 5 mois yango ya. 5 mois et télé non bani passer na télévision télé. Tu as non blora ba net. To TV to na to précité pour to les gars de ba TV to sala ba 6 4 to sala ba kata bango to sala ba Bakinima Doussou, donc tu as précédé. Tu as dit que tu as côté TV. Il y a les Boy Fondation, il y a président Esobe, Babi Obima na caché ya Esobe mingi. Pour la nini Obima na caché Esobe, pour la Obima na ninga qui mona maternité au créer mo elo mo boya yo moko. Mais yo au préféré Obima na caché Esobe, c'est pourquoi. Mon phénomène a dit Esobe na PCB bambota da vi na biso. Mata pas mta botai. Ko Obima na caché vraiment te mais to bota mi tata moko. Papa n'a pas makila makasa aboti phénomène la dit Esobe après bota siko ngai dernier fils le Bénin Mikate sota li pe bien to utaka na ba accent vient na biso VS hein bipendo baba yo bimana libanda mama ça aussi hein vient na biso do ça dit to taka ba lokolo moko mais t'as pas tellement siko yo aga makila makasa itanga boti le Bénin Mikate ba ko ba monika to bimi ba ndenge moko mais sota li bien ko peka keta phénomène da moi likolo makasi. Ngana na moi c'est ngana na moi D. Pourquoi pour créer qui comme l'eau mon on créer comme moi différence parce que to que obota malibu moko bien sûr to za libu moko papa mo maman moko mais mutna muto za la mamnaye baboti biso bongo ndabota biso mete pai et peut-être au sali bongo pepe sope maram ndenge phénomène so ba fulama ndaboti biso mete pai dit merci d'Afrique ora bata théâtre aboti phénomène aboti le Bénin Mikate. Même il y a mon phénomène dans la Arabia, petit n'a vraiment pression. Vous avez compris? Donc ça dit dans makila, et maman makila. Tu n'as pas sans souci, famille mettre pas, tu bimi wana donc voilà quoi. Mais on mettait que notre temps au bimi na caché il y a Esobe à qui au finan pour c'est mieux au monde dit pululu au tiko tika biso, soki mutabimi suna caché pululu. Wana yo sala na image na monde ke na opesa maramu mais mutu oyo azana envie yo bimi na caché na ye akibe au fina yo pe et ça la bien et ça la bien bien sûr que ça la bien ça témoignage on pela na ba écran que ça la bien bien jouer ce bébé tu ba ya ba mona non ça blou toi ça là balambila nga mafufu lamba vema bangu bangu moina kabila pete na nga dikwite zalite ozali lokasala nga mama no maledike mama no aliaka wa tikeri yo fufute soklenga na tondite vraiment dona ça blo tout finalement tant mona nga esala ke bien pa biki mutaboti le béni daka mettre pas ozomona de za nango ba rankinte bino no bongo bokota biso no ba rankine mais wana date témoignage non do biki esala ke bien pour notre yo qui te place ça la bien so yambie alobano ke te petit wana donc na yebite moi to na teni ku to kimie pour monique non na ko ne lobeli na elateli tikana kimana ndinga mwana maternelle teni da boulte to na zongi na boule na bite fona so boule pour monique non te simba ça ba lindo fona baksa gu moko boye kati nanga fona baksa gu ton atali ce na baksa gu on ndi bite na lata ote na lata siko uniforme ya bana maternelle na zonga siko papa moko muke mais akenda classe non lobela Esobe na lobeli na makila ya tata na biso mettre pai yo ki makala makila ndeni na po yo lo baka lokola Esobe obima na caché Esobe mais na libumu ya mettre pai fo ndima bongo soki via la ki yanga biso ke makila makasi makila to on a dit qu'on vient pas moi comme makila to ebike phénomène Esobe outi na libumu ya mettre pai yo po outi na libumu ya mettre pai mais yo obimi na caché ya mettre pai ya Esobe tu ana makila outi banda pa vena biso sans souci o mettre pas no ban ndikuna ye zomona ça dit dans famille kasi ça fait point nini batu nyoso babota ma po babota mino ka bino mbalete mettre pai botika yo na Esobe tanga ba kombosi toze belé mais siko makila misusu on a pu faire abina na luka tanda no ba abina luka ndenini na ko lukela zemi oyo po obima abinga na bima na gauche ya bima na droite phénomène omona to ça dit dans mama makila moi maternelle idole non nan idole na va ve sans souci et là va sans souci pour na no lingue fort tanga ça là-bas mukoro na ko kufanani ya kudila ngaye mama oy mobali andoki sans souci alina ba bumengo baba yo bimana libanda wemona to kana ba banjelo ngana ina mama timba na palawa ba ibinga leswe basili singa leso
idole non okipa ngai pe obimata pe na image ya idole ngai ça peut bien makasi surtout ndenge aza te po depuis pena père akena no pena namoni mutu abimi pena na image pena ya président sa société so osala pe bon ngai ça peut bien wana ba accent ntango oyoka ba accent bato bazongaka babi bapetio baopesaka couleur yave na bango sans souci tozozaka na bamakila wana me yangi tu mutu akimama batimbre ne me toaka na bamakila mwana maternel asali groupe mwana maternel avant maître Paya Koufa ozaki déjà ozaki en bon terme nae to moi maman bano le kana déjà pour elobami un peu trop ozaki déjà un peu hein musika nae quoi il y avait quoi et là on est bané ko s'est passé entre nous pour ba yebi que non sur mon maître Paya au mon mwana maternel mais il y avait un moment oyo ozalaki sous vraiment tenaye et dakil kamunini et puis nengo salaki groupe wana il était au courant ou pas ou soit nenga akufa ka er ya kufine mamoko bimisi go groupe ngo izaki na kuzo o via baneko yebate parce que il y avait un moment où babane au monde pena sous na vie non batu baloba bon bakosaka tozaki tout le temps na vie na soma ngba to nozala ngai vie Freddy Mbalo sombo na PCB mbote donc mettre pas i tango yaki tozaki na so bien tozaki bien eloko mabele kai wana te uki o ezala non tant on est via zongi mikili to yoka na simaki o président kufa do c'est-à-dire ça là so passe ba ba corné ba esime ba no simba supina et wana batu ne baloba bilo bon na la na ye na la mugana ye na tambola na ye toza na ye partout do kabona 21 ans président balo so matu zongi flat vimba la tikale chez lobisusu j'ai bandi oui mon maternel la silika mon maternel a nyonga bi ve fala mi mangana mikili me vende na ofina ve auti katiranga boy ve fala mi mangana mikili wa ve me mangana mikili TV atake atake mo ni na fini atake mo pandinde place ba rankine oba poto za lola te moni bato baluka bokonza likolo c'est-à-dire toza na poto pour venir na biso aza souté c'est-à-dire azaki na poto to bato tout pe bala na poto bakufaka c'est-à-dire zaki bato baluka ne bokonza likolo bokonza likolo ne tika la to vient éternellement c'est-à-dire za na ngo teke o pona poto non mais pas azaki prêtre azaki vient na biso tout ça qui faut tout ça qui tient aux formations bien c'est-à-dire mutu avanda mettre pas au copain qui était a bien formé mettre pas donc azaki vient na biso do maman tout azaki na ngo bien et dans ngo teke o azabu ça non rien à dire. Moi, mon maternel, il nous assure aujourd'hui sur Congo Winner Télévision, nous avons sali groupe au Katanaté. On a permis à prophète Condé pour le Dominique. On a permis à prophète Condé, il y a un professionnalisme. Oui, tant que tu as devant prophète Condé, tant que tu as pamboli la spiritualité, on lit moi qui est l'écolo, on a bien formé. À chaque fois, on a une formation bien. On a une formation bien avant, on a Willy Mambo, un grand metteur en scène, un coach en idéologie bien. Donc, on a vraiment en marche. Tout le monde a yape, na sali groupe, à kokite, à au côté ne place mon soif groupe, na ta besoin nous banda quoi pour mamuya mabi. Wana bango menga na ebike, na nguya nzambe likolo, na nguya prophète Condé pour le Dominique, la formation on a zoa, na nouvelle Union internationale de mettre pas na ebike, na toujours le bosso. Ça fait déjà combien d'années depuis au fond du groupe tu vois déjà on a 5 mois 5 mois et télé non passer na télévision tu as non na blog ba net to TV tu as tout précédé pour les gars de ba TV to sala ba 6 4 nyonso to sala ba kata bango to sala ba kinima dusu donc tu as précédé tu es na Côté TV. Oui, moi la maternelle, ça fait déjà combien d'années depuis au fond le groupe non on a moi toi non on a moi on a 5 mois ma petit bon répéter na nous to répéter na bango on a 5 mois on a pena bébé mon maternelle pena makasi ke ba liboso no ba guéri baza okoga tonton na ba kena moi na maternelle donc ça dit na na précédé pour na bi que moi na muke ba liboso ba ko fina moi na muke beta na ba kolo ba binaka jésus zaki petite mais premier ba mikolo ayako kamba donc ça dit jésus ka que moi na muke na moto kamba bango donc ainsi nanga na yebi na sala o le kadjana ba écran non écran non to bandité to dans na biloko ba net écran kana mingi te pour tout préparer mo bangé na pièce titre na ndombolo. Pourquoi ndombolo? Tant que les gars va comprendre pourquoi ndombolo. Non qui peut déjà faire comprendre parce que tant on ta na ba déjà na image pourquoi titre ya ndombolo voilà. Na limina otiko na ba mama na tout de ça tant e banda
tantôt tosala nosusu baémission mibale nde bato na explike bato ke ndombolo yango wana ndombolo eza boye ntina nango boye mais pour le moment nabombi nano bayoka na titre ndombolo bango moso bamituna siko ndombolo eza nini ezala nini pourquoi apesi ndombolo de point d'interrogation. Toi englobé tout depuis bandi monde art ça fait déjà combien d'années? Ouais, on a 8 ans. On a groupe mais on a 8 ans, c'est-à-dire on a 10 ans. 10 ans, 12 ans, 12 ans pour tout le barrage, 12 ans. 10 ans, 12 ans. Quand il y a maître paille. Autriche, hein? Ah, na linga vient na trop. Na no mona bon, selon nga, na no mona ma pembe na ni bien. Pembe na zaki à l'aise, pembe na zaki freedom. Kozana ipe no sala bien. Pembe n'est ozaki bien. Donc cela veut dire que non tant on koufi ne ko soit obi bon choisate na ça na groupe qui n'a que pas mutu mususu. Apparemment c'est comme Suzaki non près de pour il y a 12 ans pembe nae ayo donc c'est soit koufa été peut-être il est longo ozaka nae. Parce que tant on koufa obi bon choisate donc il n'a pas mutu mususu na ça na groupe bon oti. Bon ça destin o ba bien affilé ça destin. Donc ça destin. Donc il y a zate bon amu daki na formation. Do funa laksa ki o na zwa ba mona ke manquetan le bina do idéologie bien pas mettre paille. Donc na zate na tant ki na côté so ba moment ba mutusu bon amona il fallait que ngana za le benene na zabwe. Parce que pendant 12 ans au jouant Nzonzing te tout ça la bandunzing tout ça la bandunzing tout ça bandunzing ebele so ba koti ba otamba le bina za mtakala. Donc na sala ba mebele ebele bakini madusu pour ba projet pe makasi ne to mona ba jeune ba yo ba opesa makambo zala déjà ngana zala déjà do le bena zala déjà les allers que les mots système liban qui na sali kasa pour te contrôler ce que bien ce que tu comprendre ma bien te makambo ce que za boy ba moni ke mona maternelle aye pendant 12 ans mona maternelle pembeni ya président maître Paille déception ni makasi yo zo pendant 12 ans pembeni na ye o penetikala ata les lois za le souté mais tikala o cacher na motema pe mo vana boloba te il fallait pas na kota na mondo par rapport à la situation économique. Bon ngana no mona no bien te pa na umi na biso na poto série na biso matin to vana na prise ça ma fallait ma azana biso trom la na kin bon ni biso kutolo ba ndetinga ko ba ke ndetinga na bunda ne trop mais na mettre paille pour via na bateau à fula ba ngotan avant na na kin mais tant biso ko to vandi via komisiko trop mo na poto. Ça dit que ngana ngande na opesa makambo ngande na opesa ba charge ya maramutu wana donc pas ngana no yokande yango wana fallait préserver de rappeler na kini mo trop apesa makambo nda apesa makambo sera batu mususu mais tant que série na biso via comme vendre tona ba poto tant aye siko pas Staline na kin azongi pas beta surtout ande makambo ça mine biso boye ba avantage ni nozo pembe na mettre paille pendant 12 ans alors ngana muta passa comme ça ngana esengo pe bana mo bina filé ya solo naza le beneza pona e solo lo babosi yo baba yeba le beni mikate po na bossa trop na mettre pas so ba feli abela patrona ba yebi le beni mikate ça dit pour na mettre pas to alongola nga na moi likemba akomisa nga na moi bien moko boye mona maternelle na ba génération na bino nde to mona ba vitesse ezali ba vitesse net ba garçon ba opesa na poto garçon ni no pena sur jouer sur scène après ça ressomme pena obité mon mbalo a guerrier to longoli na tonalité ne lo ba lo les sobe ça la raboé non pas en tout cas c'est comme ta yoki yo akangi mise oh wana phénomène té bon pour lo ba lokola en tant que comme les bénier bon à mon il fallait que ngana za les bénier na zaboué. Pendant 12 ans au jouant Nzonzing te tout ça la bandunzing ebele so ba koti ba otamba le bena za mtakala donc na sala ba ebele bakini madusu pour ba projet pe makasi ne to mona ba jeune ba yo ba opesa makambo zala déjà ngana zala déjà do le bena zala déjà les allers que les mots système liban qui na sali kasa pour te contrôler ce que bien ce que tu comprendre ma bien te makambo ce que za boye ba moni ke mona maternelle aye
pendant 12 ans mon maternelle pembeni ya président maître Pai déception ni makasi yo zo pendant 12 ans pembeni na ye o pene tikala ata les lois ali mais tikala o caché na mutema pe mo vana bolobate il fallait pas na kota na mondo par rapport à la situation économique. Bon ngala na mona na bien te pa na umi na biso na poto série na biso matin to vana na prise ça ma fallait ma azana biso trom la na kin bon ni biso kutolo ba netinga ko ba ke netinga na bunda ne trop pe na mettre pai pour via na bateau a fula ba ngotan a vanda na kin mais tant biso ko to vandi via komisiko trop mo na poto bo ça dit que ngana ngande na opesa makambo ngande na opesa ba charge ya makamutu wana donc pas ngana no yokane ya ngwana fallait préserver de rappeler na kin mo trop apesa makambo apesa makambo sera bato mususu mais tant que mi série na biso via comme vanda tona ba poto tant aye siko pas Staline na kin azongi pas beta surtout ande makamisa mini biso boye ba avantage ni nozo pembeni à mettre pai pendant 12 ans alongo na ngaka muta passa comme ça ngana esengo pe bana ngo bina filé ya solo na zale beneza pona e solo lo babosi yo baba yeba le beni mikate po na bossa trop na mettre pai so ba feli ya bela patrona ba yebi le beni mikate ça dit pour na mettre pai to alongo na ngana moi likemba akomisa ngana moi bien mo boye. Mon maternelle dans la génération na bino ndé to mona ba vitesse ezali ba vitesse net ba garçon ba opesa na poto garçon ni no pena so jouer sur scène après ça ressomme pena obité mon mbalo a guerrier to longoli na no tonalité né lo ba lo les sobe ça la raboé non pas en tout cas c'est comme ta yoki yo akangi misabi oh on a phénomène té bon pour le bara lokola en tant que comme les beignets Congo Winner Télévision na bongi ici tant que comme les beignets mutuni no pena so akoti pena bo beach garçon aguerri à somme à dégâts baba lianja ba do bosser bien lianja c'est bon vidéo loin que tu mutakala ya lobela bute vidéo loin te vidéo loin kina nikolo na lianza bazawana masana nga ba mobikisi bazawana na moni pe décor Donatan depuis koti ma solo net ka 5 mois donc naza précédé mais naza na bio 5 mois kaka pendant 12 ans à 5 mois depuis bani ma solo net yo monte na kala mingi te mena na pesi magam donc à la mingi de lobiga déjà titre film no so koti si wa groupe na yo pendant 5 mois on open CPC dia makambo mo moni ki note ba vitesse ça ba pièce de bel ba gag donc on ça non ba gag on ça non ba gag on ça non ba 15 tina ba na siko ba pièce babi bato ba sala amique ba gag ba yeba jouer te ba ki makana ba gag film au kokate ngana bana William Mambugla metteur en scène pas pièce rôle na scénario ça dit faut la faut yeba William Mambumona mutanda na Londres na PC mbote pas pesa yo rôle na scénario na pièce ma bandeti suka be faut ba jouer biso devant na bateau biso devant na bateau ba pesi biso donc isalu William Mambumona tanga ko ma scénario tanga ina répertoire bidaki les beni en beta boy ya beta donc gagezaka po blo moins mikusi plutôt tika ba na posa donc na c'est pas une question là bien et là on rend des spectacle nous mona mutu susu na caméra couper action mais tant to y na ba spectacle ba production boy mutu susu à corona été donc ngana assir na ebida ki to ba cha ngana ba pièce to ba cha ngana partout dans défendre mon maternelle la bi à défendre partout donc voilà babi tout ce qu'elle a to pesa eton to pesa chance ça y est pas ina mamuna azana no bébé mon maternelle lié yo les beignets yo et pas ko pesa maramuni na net donc azana no bébé bon comprendre que là que 5 mois donc voilà alors y a peine ba vitesse na ye bo pesa chance bo kangate bo finate nous va tomber ça au finate les beignets yo a pesa makambu donc espace à boyer ça dit bébé na qui maternelle kaka na boulot na doit 12 ans c'est na boulot ko blaguer te moi na défendre te na défendre na éviter na boulot so to pesi makambu sentiment que oui ba musu ba ko suba miyo ebimi abungi ke ayaki na mwasi na ye
naza mystique. Balo na bota mangu du sinon na bota makongo. Olobaki yango bien wa vous avez fait 12 ans dans le monde artistique depuis banda art au sali 12 ans. Ba comprendre déjà que non au doyen. Mais na mamu ya masolo ya groupe au bandi groupe c'est tu as que 5 mois. Donc aux ans bébé na masolo ya groupe. C'est ça non? Mais na ko cadrer pe na do. Ça dit groupe na ko nga sali. Mais na ko. Yango na biba pe soka. Ça dit nazadi ya pe ka doyen. Pour nous encadrer nouvelle ngena pendant temps la yemeta pa na mikili c'est moi le chef ngam na wana ko DJ masolo tout ça dit nazana makamona tout na maboko batu ne ba pesa ka tano le pour comprendre que les béné mikate aninga sala nini pe batu ba okende sko wapi. C'est pourquoi je demande que non ba pesa yo temps ba consommer au epé na makamuno ila va vite sinon au la qui ça de quoi tu es capable na 12 ans oyo sali wana au la qui ça bon que non qui est les beignets qui est moi la maternelle. Donc voilà, je vous ai quand même défendu, c'est pas ça. Merci. Donc Congo Winner ba bi que non ba émission à bosser toujours sur Congo Winner télévision, c'est pourquoi je vous demande abonnez-vous massivement sur notre chaîne et vous serez pas dessus. So bon mon espace qui toko boye place to ça l'émission na ninga kimia au mona ba to leka voilà c'est toujours l'ambiance c'est chez Maman Fatou balobi FK ne makamu Maman Fatou donc voilà ils allaient espace na yapi sur espace pour tout ça l'émission yango moni que non moi ba mouvement moi ba leka ne za la kapoto na kati restaurant quoi donc voilà to commis vraiment ko chiter na émission là je salue Daddy hein mon daddy Papa Nza ouais mon daddy préféré quoi voilà et puis tout le chité na biso les beignets tout le chité na biso mais c'est la biso moi ni ba senti pena que les beignets pour les lots antenité le pena qui yo pena te et ya non va miso et ya non ezala bon lo nanga sala ezaka ke boza pas encore conseil na pesa yo hein ara bandeku ba mama ba mesana ulamba fufu Maman mama yazalamba lomba na ifufu. Azalamba fufu. Mama wana chaki chombo. Ebi ba chomba mikia wati. Chomba mke. Achangu pembeni ya njunga fufu. Ta azalamba fufu. Njuga aiba kite. Chombo wana ikotaki na fufu poussière. Ta chomba koti na fufu poussière. Mama wana azalamba fufu. Azema sangu bien. Azakubayola fufu. Azakubayola fufu. Azakubayola fufu. Ekomea ya kukabula. Akabuli fufu. Sani oya cheki mbai na ye buli ya fufu wana chombo koti na buli ya fufu mbai pa utaka musala ipe mbai tayama za guruma mata teriye fufu mama bana boni buro pele bien boni yo ngapi bien bon changa fufu nalia papa wana yeba kiteke buli ba cheki buli oyo chombo kota na kati papa wana zui fufu premier liquide deuxième liquide troisième liquide amina ka chombo te ameli mama wana zaki muta muziki siko baninga na sikoyo batali sikoyo 12h bakutanaka pona muziki muninga na banga zao yate bon tikana no tubenga yi mama wana chombo na yi evibaka taba za ubenga inde wana mama tana boy tata bana na mesa aza uvibo pamela kichombo aza uvibo siko aza uyibate tuyambile wapi na mutelu tukuyambana donc ilu la sake bandiku tangu za ulamba fo yiba ilu kunini kuchapa pembe na yo jo mutsutu tata mako bana putama aza mutabale ayuka kaka potu na sango potu zakaboy potu zakaboy ko tata ngo ba yozwa ba yebise tellement ozana sersi na potu to ya ozwa yo samedi ukene na potu zong saka samedi ukene na potu papa wana samedi ko kakate ikoki abandi ko mela diemba abandi mela gene abandi ko mela diemba abandi ko mela gene bapolite ba ye wana na bapata nzao ba lebise bon papa nduzawa kota na mutuka tuzao kana yo ozao yave papa on a koti na mutuka aza na se ya kwiti aza kata mutuka kula avion wana aza usepila aza yebisa baninga na ye omoni voyage hier njuka tata wana na 21 ba memi na quand hotel koketa kiti na butu atali minda to baza ukota puba bumba yeke kepa na sembo moko lala amoni mindele amoni poditeur aza kidiba akoti na sembe moko kangi pot azichombo aza obenga bana alona si tokomika sikonga na krimi deja nzuka krimi na quand hotel donc ezaka bato bataka kwiti so lingu cha kwiti yebela niveau kwiti na yo alors ko ngaya jumtu suboye na che kwiti na reali ta na reali wana nazolota nazaolia mabuma ngombe
na soupe on a kati mabuma ngombe na tie na soupe na meli na kati mabuma ngombe na tie na soupe na meli na soupe kwa boy nzoka na bana kolia eponzi mbemba isilinga na kulia voilà quoi. Donc voilà, vous avez bien compris que non, on était avec moi la maternelle, autrement dit les beignets. Voilà, vous avez c'est bien la maternelle, excusez, hein. C'est bien la maternelle. Maternelle, c'est bien la maternelle. Et si nous avons déjà 10 fois, mais nous avons déjà matin. Oh, pourquoi ni? Nous avons déjà matin pour maternelle, c'est goût. Nous avons sumba, na pesa wana, attends na sumbi, ba beta ngate. Ba olenga. Mutu otungisa ba madame. Tricher na makasi na ko doncre. Nga kota ko tricher, ne te toujours. Ba pesa besoin intérieur. Ta ba pesa besoin intérieur, ba na simba ki papier. Nazo ba sa papier, nazo ye bater na koma wapi, na usandi. Na koma wapi na siko na kepa madame. Na yesi madame, fais pipi. Abisi nga zonga kona là-bas, na zonga là-bas. Wana badenga baza au travailler. Ah, madame pipi zonga kuna na ba bona yebisi madame nde naza sentir ndeti na lena kangama na peke crise na kangama ka mingi na ba era boy zonga kuna siko na mama ya useza tena yesa muninga nga wana sizenga pardon tanga na donc yo na ensemble ya bambo na éclairation na donc pe na éclairation na zakanga muku po baninga mbimba fiancé na fiancé bazalo ba fiancé nga fiancé na yebite mais internet kozana na maternelle tu bien non mata première était malgré tout mon condambo quartier biso classe félin ngana ko matate pour ibi français était na uzaka wana pour toza yemba balende matin les quoi ne pas les laisser on est là les lui les là ne pas les laisser maman oh la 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 les beignets puis maternelle na yo. Donc voilà, comprenez que nous on était avec les beignets, autrement dit babengaraye joujou moi na maternelle bomun que moi na maternelle abia au maternelle première primaire était pour kuna mutu passi kuna asani ma nyonso ba besoin de nyonso ba olongolango donc il y a tkeneka toujours na maternelle mais na monde art na art abike au mata au na maternité au mata ba vitesse ça makasi donc voilà vous soutenir et puis vous payer toujours chance. Les beignets, tout le monde chité, tout le monde qui n'a pas vraiment émission. Les beignets, il est marié, célibataire, père de combien d'enfants? Le Benazara, les beignets. Bon, moi, je suis balaka. Tout le monde sait les beignets, tout le monde paiement. Tout les beignets paiement, tout le monde maternel paiement. Les beignets à marier, toi à marier. Les Benazara, n'est pas bon. Célibataire. Donc, boya na bino, les beignets à marier, te boya na bino. Bongo, donc ça dit, tu concentrer nan, tu concentrer, ti mkolo mokila koponi makamba, apesi makambo de ke. Père de combien d'enfants? Moi on a pété. Nazara papa bana. Papa bana. Même yo pas moi na ngati. Même azara film madame moi. Bon yo boti sunde. Tout ça ba moi baza bana. Mon yo moi muke mo na matena bota. Moi matena bota. Mama tennis. Bonga naza mwana so buta ngati. Naza foda titi. Na kusuyo no kana tu suyo bozizem. Ngana kate baba ngasuyo. Ba mama kate so ba mwana na bimi, ba kimisi bana ba basi. Potokusuyo la ka bozem. Oh. For that. Bon, moi la maternelle, aza combien de la famille? Moi Matimba. Moi Matimba bota ba mwana moko. Yemo yaya, yemo leki, yemo mwasi, yemo mobali. Ah bon? OK, donc voilà. Congo Winner, ils allaient à Congo Winner de Yambakio, Congo Winner de Makambo. Donc, tant qu'on mis à ils allaient à Makasi à Congo Winner télévision, puis à Makasi à Fiston Dinanga, Balobi Fiston Dinanga, Montréal, ba image à Boyer. Ils allaient Fiston Dinanga, na bien les bassins du savoir, parce que ba image à Boyer. Bouti la kaka Fiston Dinanga vraiment il peut s'azouater quoi. Franchement, Lilo Bano Asuka. Bon, on a profité. On a fait un programme. On a un programme. Pourtant, on a un programme, on a numéro de téléphone, les fanatiques, ils vont consommer une minute et ils vont le programme est d'abord, on a un voyage en pétrolier, Bossi Yoba, Papa Yoba, Babi Yende, Mokonjangola. Donc, les bénéfices Mikate bientôt dans Luanda, pour tout le monde, c'est tout le monde maternel. On a répété dans GKM est na Prince Kassavour, na Koya Birmanie, na chaque jeudi wana de 9h à 14h, tout balingi ba mona les béné mikate ba artiste bien, ba acteur bien,
bayawana to ba benga na plus 243 90 47 28 359 plus 243 28 359 bato tout pe o balingi ba soutenir nga le Bénin mikate ata na conseil et ça la rappelle bien tel le Bénin to moni o kende beto yaka na ngoboye et ça la rappelle bien ba benga nga na numéro wana na remercier pe bato na nga ya ndeza la rara Félie Abel la patrona maman na Béni bébé français ya na kata Paris basaf na nga to à Paris Thierry Malanda na kata Paris anti chinois champion de champion soki Paris Peli to mona to carré Izé mobala nzela minu Belbiche la bon samaritain vrai chéri na kata Lyon double patron c'est Chicago Galaxy na kata Paris Bob ça c'est imperméable ngoto konja roi na la libandilo la ambassadeur Raymond Singa là en Suisse wana donc j'ai envie de manger quelque chose ambassadeur Raymond Singa peut en profiter ko signaler ba tutu o ba na posa ba cha ba koli na bango et comme na tichasa ba cha ngona kati agence ya fret gente service ya papa Jano tu sevo ngamba na mama na singu nunu ba sali biso agence ya kitoko ndengwana o cha ba koli e komate dinda na mai cha ngona kati agence service o sepela po mama na singu nunu na papa Jano tu sevo ou bokele toujours donc basé belé nabi ke ba staff nanga tout partout aux alliés muzinga na kata Belgique maman la chancelière nana champagne maman mokonzi na Belgique ya Feli Monda na Belgique donc voilà quoi. Merci, merci mon maternelle, merci encore d'avoir accepté notre invitation sur Congo Winner Télévision. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission, la réalité de l'artiste. Là, je salue Dani Kalonga depuis Brazzaville, Dani Kalonga, aïe, Mobala Mokuse, Anzela Mwindo, Nanzela Mino, pardon, Bazuwapi, Dani Kalonga, Balobi Sonyo, il y a gâteau, il y a bien, il y a anniversaire, mariage, nayo. Contactez Dani Kalonga. On a profité de ça, au Lingi, au Lembagence. Au l'agence, au moins $100, c'est quoi? Papier à bravo. C'est le moment, papier à bravo, on a à Paris, $100, ils ont l'auté. De la tanguika, au lobby, n'a biqué, à Solar Kitoko, papier à bravo. Solar Penanga Pekitoko, quoi. Donc voilà. Donc Dani Kalonga, ce qui boli a gâteau ya bien l'anniversaire nabino na mariage nabino contenté Dani Kalonga sur plus 242 06 911 15 60. Donc vous allez vraiment de citer hier à déplacer à Raza à Brazzaville mais à déplacer ceux qui vous ont bien à niveau à Kinshasa à Koya pour assalamino vraiment gâteau ya bien Dani Kalonga, ça c'est mon confrère chéri, donc fiston Kalonga, Thierry Kalonga, famille Mobimba, famille tout Kalonga, je vous aime bien, et puis famille Mwamba, je vois encore Zuma Tumba Mwamba, papa na Moïse et Mobala Mbinga ou Azanga Mbanda, vraiment épais ça zouate Azalara Imoro quoi. Donc et puis derrière les caméras je vois encore fiston Dinanga, les bassins du savoir, voilà. Et puis je salue encore Ilba de Mutamba HM, Dieu malé l'Anzambe a formé, Balbi forme griffe et boutique et la Dieu malé là. Et puis qui encore, vous êtes nombreux. Nani sous rappelez encore. René Makonele, Balbi notre manager privé à Congo Winner Télévision, René Makonele, Babenga l'honorable de tout le Diogo, René Makonele, Yonde Makambo, voilà quoi. Donc c'est ça. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Vraiment, je vous aime bien. Commentaire Nabino et Salanga, vraiment bien. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Winner Télévision. Et je vous dis au revoir.